Mbote, mbote, mbote na bande kolonyo sur Akuli Media TV, la chaîne de l'excellence. Bisika no sowali na mabota na bino, na banda kuna bino, liboso ya bay tandoike na bino, pote ya ko recevoir ba nouvelle oye utaka na chaîne na bino ya bolingo, Akuli Media TV. Lelo bande kondenge bozo mouna na bilili, oye zali mutuka babengi Vander Hall, plus précisément la marque ya Carmel motuka oyo pri nango yango bozomo na wana eza un peu plus de 50 000 euros. Pourquoi toujours la xabino motuka oyo? Parce que les lo na ba réseaux sociaux nyo soto moni biso nyo soko mokonzi na biso ya mbuka na kombo ya Fachi Béton oyo bato ba belela katope Félix Antoine Chilombo Tshisekedi a sali akizisyon ya motuka oyo. Bazola ki sabiso ko banda ekomaki sur palette na kati entrepôt na Kinshasa. Betanguye moko mokonzi ya zui volant topé ekumbeli ya motuka wana pote ya meka yango na kati ya barter topé banzela na biso ya Kinshasa. Na emission na biso oyo eza na titre ya à vous de juger. Nenge pe titre lobi bino moko bo juge biso toza na commentaire ya rosalate botala kaka bilili bo bosala ya bino jugement pe boye ba esika nini tokomi pe esika nini tozo kende Brezo béton le béton est armé.